Nga naomona toza insécurité parce que je suis l'une de personnes akitaki sur le terrain, tosololaki na bana quartier kuna, bazalaki motivé, balobi lelo lelo soki bameki komona motu moko ya Kofi, donc eyinda. Nga naomona loko oza vraiment na insécurité place oyo, parce que bango nano baye te. Bon, nga nayebi sécurité, moto apesaka yango Nzambe. Olela vie na ngai, soki eza solo mambo olobi, bakosasanga, basasanga kaka, donc. Moi trop na famille ya Koloke, famille ya Koloke baolela kaka na nkombo ya Kofi Olomide. Libotanda ndeti bokozwa micro, bopesi mwana. Mwana aza émotionné, père de papa oyo amesana komona chaque jour, akomona ye lisusu te. Émotion ekolobisa, ekolobisa ye, aza mwana. Après là akozala encadré na baresponsable ya famille. Il faut koze bosola na baquestion na bino wana ya malamu. Soki ya mabe oyo tu bokozala nango ya bien, c'est mieux botunaka na bacadre. Biso tu nde toza lelo, le grand mopa aza empêché, aza te, biso toyo représente. Donc c'est à dire toza ma très choqué, très choqué. Yango na kosenga ole bozwaka bamicro na bino, bobalansaka pa ya bana, ole ndenge bokendaka nango nde mpona bopesaka conseil. Naza docteur te mpona définir nyonso, mais toyebi ke biso to aplikaki crise jour bayaki kokanga grand prêtre Agbada arbitrairement. Donc voilà, le reste wana eza bamédecin na bato basalaka baautopsie baoyeba. Nga naza kaka lokola yo. Tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne, la mignonne. Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro kaka. Alo, ngai awa sante eza misunga. Ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, motu nyonso oyo akoki kaka kocontribuer na mbongo mokie na fin du mois, mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo, okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde, kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadhérer bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga. Ta santé, c'est ta vie. C'est un concept pour vraiment apprendre à chouchouter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne de produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages, on s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté sera à votre service. Nzambe, toloba, toloba te, biloko boye, toloba te. Nzambe. Yo. Otani. Ozolulaka bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturel awa toza en ligne, www awa toza. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa ba mollets, mipende, sima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza masse yango na ba partie oyo olingi evimba sima ya 3 mois ozwi resultat. Fally oh. Na pomade awa toza mwasi na ngai mpe akomi na kibokol na pomade awa toza. Voilà, très cher ami internaute, fidèle ami abonné, balandi Elengi ya Congo TV. Merci na bino parce que vous allez toujours ebele pour notala moi biso. Neka nazala na coutume ya koloba que ça la biso vraiment plaisir ya koyeba que vous allez connecté de depuis partout pour notala biso. Botala biso depuis France, depuis Allemagne, depuis Suisse, dans mon la fleur de Suisse et je dis un grand merci au pro Tracy Mbelenga pro balobi pesa makambo zwa makambo. Makambo to pesa wa to zwa on est vraiment dans kona bokasi ya l'héros dans l'ombre. Balobi 1 million c'est quoi chez vous? Système eza kaka ya mutuelle Misunga. Hein, pour plus de détails, ba publicité ezoleka na ba chaîne ebele ebele, non seulement na Elengi Congo TV, bo bo comprendre c'est quoi la mutualité Misunga. Tolobela yango vraiment comme il faut tant tolata vraiment ba polo na ba casquette ya mutuelle Misunga. Voilà, lelo tokitaki sur le terrain tozwa ba image ya obsèque ya ndeko na biso atikaki biso akufaki koloke. Et à ma grande surprise, nakutani na Merveille Rambo. Nde na ye tobendani na mopanzi, tosolola nano en coulisse. Tosala mwa kisongisongi moko en coulisse. Et puis toyeba ndenge nini tokobalancele bino ba image ya obsèque ya Koloke. Donc pour ne pas anticiper, naza déjà na ah, Gloire Diakese evimbisanga. Balanda Elengi ya Congo TV ba comprendre que naza na Merveille ya Mado, Merveille Rambo, excusez-moi. Ma toute première fois na recevoir une émission na nga, père Boni. Bien frère, donc mes condoléances encore une fois na grande famille biologique ya frère na biso Koloke. Et na famille biologique, et plutôt na famille, une grande famille à quartier latin oyo toza éprouvé. Donc yango moni toye na morgue nde tolobaki lelo le 26 levée du corps. Donc toye awa po tozwa nzoto ya ndeko na biso Koloke. Voilà, avant tokota vraiment na mozindo ya makambo yango, un mot gentil vite fait na ba milliers téléspectateurs oyo nyonso bakotala. Ouais. Mpesi bato mbote les internautes, hein, Congo elenge, elenge ya Congo. Ah voilà, elenge ya Congo. Eh, oh, Tracy Mbelenga pro professionnel quoi. Donc elenge ya Congo, namona ba Glody Diasuka, la mignonne. La mignonne, na pesi mbote na musika donc voilà. Donc vous continuez kolanda elenge ya Congo, hein, ba actualité ya bien quoi, ba news ya solo, ba Sam Kazadi pe balaka wati. Sam Kazadi, Sam Kazadi, donc ba Mathieu Boshe, Audrey Luzolo, donc biso tout retrouvailles elenge ya Congo TV, donc na ndenga lelo quoi. Voilà, merveille, merveille tokota na kati sikoyo ya profondeur ya makambo yango. Tosalisali ba émission trop, moi trop na famille ya Koloke. Famille ya Koloke baolela kaka na kombo ya Koffi Olomide. Mpona yo otrouve eloko ndeni genre Koffi azokoka kozwa ba responsabilité na ye te comme il faut. Bon, moni bato bazotala bazomona, faut bocomprendre eloko moko. Omoni na kopesa conseil na bino ba journaliste, omoni famille eza na mawa, ezalaka na émotion, ocomprendre? Mawa epesaka émotion. Donc baperdre moto, motu azalaki likonzi na bango ya famille, donc baza na baémotion na bango, bakoloba oyo bakoloba. Donc voilà, biso tokotala wana te. Pourquoi? Parce que na Koloke aza famille na bango, aza mpe famille na biso, azwaki temps ya kozala na biso. Donc surtout ngai nakuta ye asala mosala na ye malamu. Donc lelo aza lisusu te, présence na biso ezosignifie déjà, ezosignifie makambo ebele, ezosignifie amour, ezosignifie soutien, parce que biso tu nde toza lelo. Le grand mopa aza empêché, aza te, biso toyo représente. Donc c'est à dire toza ma très choqué, très choqué. Yango na kosenga olie bozwaka bamicro na bino, bobalansaka pa ya bana, olie bozwa ndenge bokendaka nango nde mpo ndenge bopesaka conseil. Toza na famille, tu vois, toza na famille. Lelo Koloki aza te, biso toza wana. Le grand mopa avait déjà dit, étant que père, étant que yaya, étant que frère, il va tout assumer quoi. Mais nga naomona toza insécurité, hein, parce que je suis l'une des personnes akitaki sur le terrain, tosololaki na bana quartier kuna, bazalaki motivé, balobi lelo lelo soki bameki komona motu moko ya Koffi, donc eyinda. Nga naomona loko oza vraiment na insécurité place oyo, parce que bango nanu baye te. Bon, nga nayebi sécurité moto apesaka yango Nzambe, tu vois. Sécurité moto apesaka yango Nzambe. Donc Nzambe moto asira sécurité na okozala na 10 garde corps mais okufi. Tomona bapatron. Aza na 100 garde corps, aza na basoda, aza na bausine ya banini, mais atiki biso. Donc c'est à dire quoi? C'est à dire eza elakisi ke c'est Dieu qui protège. Nzambe nde moto azwaka biso en charge, Nzambe nde moto aprotégeaka biso. Donc voilà quoi, ngai naza wana, naye olela vie na ngai. Soki eza solo mambo olobi, bakosasanga, basasanga kaka. Donc Mais quand mpe koexpliquer biso, tozwa no version na bino, version ya bato ya membre ya Kofi, parce que tozwi déjà version famille. Koloke, toyeba Koloke akufi nao na nini? Version na bino, toyeba version na bino, Koloke akufi réellement na nini? Bon, ngai naza docteur te mpona définir nyonso, mais toyebi ke biso toaplikaki crise jour bayaki kokanga grand prêtre Agbada arbitrairement. Donc voilà, le reste wana eza bamédecin na bato basalaka baautopsie baoyeba. Ngai naza kaka lokola yo, observateur. Donc na perdre mutu oyo, naza na mpasi na mawa. Donc toperdre mutu, donc voilà quoi, c'est ça. Ok, mpo tosisa na biso, programme ya deuil epa Kofi epesami nde? Programme eza pa Kofi, eza programme nyonso, biso to en famille. Donc toza na matanga lelo na Mais bacontestaki kokunda ye na Mbeteke, Mbeteke. Makambo wana Bango baza bapréféré bakunda Koloke na honneur nyonso. Asali quand même 20 ans na kati ya orchestre Quartier Latin, bakunda ye na honneur. Bango basengaki Kofi asombela Koloki ata libulu na métropole, mais bon, Verambo azangi balaro wana te. En fait, nakoyebi biso eloko moko boye: place bakokunda Koloke elobi bozala, ezala communion na famille. Donc c'est famille moto eponi bakunda ye wana. Donc biso toza na eloko ya koloba te. Place bakokunda Koloke elobi, c'est-à-dire famille moto elingi bakunda ye bongo. Donc place bakokunda ye, Famille eza d'accord te? Famille eza d'accord, parce que makambo tu en fonction, nga na alaki te, mais baorganisateur oyo baalaki basalaki yango en collaboration na famille. Famille ekoya na kosenga yo par respect, bokende interview, botuna responsable ya famille nani, nani akendaki komona le grand Mopa, plutôt nani akendaki komona bato ya Kofi, nani asololaki na baenvoyé ya Kofi. Posa nde bamona Kofi ye moko. Nazopesa nini, osala interview na ye lelo kaka, otuni ye, ye moto akozala mieux placé, parce que ye azalaki wana, explicité na bato, tu vois. Donc je sais que responsable azali oyo basala ye makambo tu, ye moto akoloba. Donc nga na kosenga yo tendre micro mpa na ye, ye moto akopesa bino réponse. Mais moi je te dis et je suis sûr et certain que place bakokunda Koloke, eza famille moto edécide quoi. Voilà, Merveille Rambo, tourne na biso na suka, moi ba salutation vite fait, un mot de la fin kan ezala. Je salue bato tu bazolanda. Namoni bamaster na ngai Marchel Mathias, hein, prêtre. Namoni ve na nga Sandra Kazadi, le président Tuturoba. Namoni Pablo Kitambala, Pichuki Mpwela. Namoni ve na nga Fidèle Kinata, Kobi, Clarisse Kolela, Baron, baza ebele. Bave na nga Bervel Ntiele, ya Nene Consalves, Arike ya Nene Consalves, niveau aleli ozwa idée te, parce que bango bayebi Koloke, bayebi ye mwa kala. Donc napesi mbote ya Nene Consalves. Napesi be le boss Steve Mbui, Steve Mbui. Donc boye boye, Steve Mbui ve na ngai. Napesi bato tu balingaka le grand Mopao ye moko, sans oublier les Olomide à Paris. Tozwa mpe mwa conseil na de conseil na vite fait na part ya famille ya Koloke, ndenge bazoloba, bazoleka na bamédia koloba n'importe quoi. Non, je suis là, naza wana te mpona condamner bato nini na bino. Nde motu botandaka bango micro, fo oyebaka bokosola na responsable nini mpona nini bit olie botanda ndeti bokozwa micro, bopesi mwana. Mwana aza émotionné, perdre papa oyo amesana komona chaque jour, akomona ye lisusu te. Émotion ekolobisa, ekolobisa ye, aza mwana. Après là akozala encadré na baresponsable ya famille. Il faut koze bosola na baquestion na bino wana ya malamu. Soki ya mabe oyo tu bokozala nango ya bien, c'est mieux botunaka na bacadre, surtout cadre oyo, bacadre oyo bayaki bakutanaki na ngambu ya Kofi Olomide mpona makambo bafunéraille. To botuna bango, bango nde bakozala mieux placé ya koexplicité na bino. Donc napesi bato tu bambote ebele quoi. Donc voilà, toza na mawa, moyen koloba trop ya te. Tracy Mbelenga. Na Glody Diasuka, la mignonne. La mignonne, Glody Diasuka. Merci beaucoup, ça en est fini pour aujourd'hui. Je pense que boyoki makambo Merveille Rambo alobi. Quant à nous, vous comprendre, parce que l'émission na bino le même jour, tozela arrivé à famille à Koloke baya, toyeba ndenge tokosola na bango, tozwa baprogramme vena na bango. Merveille Rambo alobi oyo esengelaki aloba, parce que tozozela sikoyo version ya famille baya, toyeba si réellement libulu oyo bazweli Koloke, famille bazalaki d'accord nango. Parce que récemment nga nasalaki émission na famille, famille bacontestaki sur libulu wana, baboyaki. libulu wana na Kimbanteke Kintuka Mbenteke na Mbenteke place ba érosion esalamaka salamaka pamba pamba nde kuna bazwaki libulu ya Koloke. Famille eboyaki mais ah Merveille Rambo alobi euh, baza d'accord yango tozela famille tomeka mpe toyeba na bango euh, suite oyo bomona yango na deuxième émission ntango naosala bino reportage ya levée du corps ya ndeko na biso Koloke. Mai esi esopani, moto asi akufi, mwana asi akufi, mai esi esopani, esi ekomi déjà. Donc euh, le vin tiré, il faut le boire, comme disent les Français. On n'a pas le choix. On compatit avec la famille artistique de Monsieur Koloke, on compatit avec la famille biologique de Monsieur, monsieur nani, Koloke. C'est pourquoi biso presse tokiti sur le terrain po tozwela bino mosala, parce que biso tovivra na bango. Sans bango biso sans bango biso tokoki marché te, sans biso mpe bango mpe bakoki marché te. Donc euh, voilà, ye azopesa aopesa presse tort que non, toyebaka kote nini tokoki tendre bamicro na biso. Mais c'est tout à fait normal, tozwela bino bafaits oyo ezoleka. On peut pas cacher, hein, on peut pas cacher, il faut mettre le point sur le i sur certaines choses, certaines bêtises. Certaines bêtises n'est pas à soutenir. Makambo so eza mabe, il faut koloba yango vraiment ke eza mabe. Voilà, et sur ce, je vous laisse, je vous dis à très bientôt ka awa na Elenga Congo TV. Tozozwa sikoyo baobsèques ya Monsieur Koloke, tozela famille ekita. Bocomprendre, toza na mama ye mo mwa mosika, morgue yango wana kuna to mwa mosika, parce que kuna vraiment na se bafilmaka te. Nde tozela famille ya toswana na famille, tolakisa bino baimage ti ndenge bakokende koexpose na Bandal précisément. Et puis lobi lisusu tokozala wana mpo tozwa corps, tomema yango place bakokunda, soki na Mbenteke, soki na Kimbantseke, kuna mosika. Nga koyo bazeki oyo nakóma na kuna te, mais tosala effort ya kokóma kuna juste mpona kosatisfaire bino, parce que biso Elenga Congo tobandaka na makambo mpe tosukisa yango. Sur ce, je dis un grand merci à toi, Montréal, Gloire Diakese, combattant d'élite, Gloire Diakese. Merci beaucoup à toi, merci beaucoup au pro Tracy Mbelenga Pro, Glody Diasuka la mignonne. Je dis un grand merci à toi, Chancnel Éducation depuis France. J'ai dit aussi un grand merci à toi, mon conseiller personnel, Balobi Johnny Mwamba, un conseiller personnel à Zeke. Johnny Mwamba, merci beaucoup pour de belles conseils que tu me donnes et tout. Quant à moi, je vous dis à tout de suite, maintenant là. Bye. Nde tozolokota papier Elengi ya Kongo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Kata.